tolongola elikia epai ya abikisi biso kumbama kumbama asepisi biso alati nzoto ya kumbama talatina tozwi délivrance bambuna bakimiye kumbama kumbama bambuna basuki nani alobaki kumbama kumbama kebo umuna biso kosila bamisusu bazwaka nzela makolo bamisusu bazwaka nzela motoka bamisusu bazwi moto bamisusu bazwi nzela ya mai bamisusu bazwi avion bazokende wapi amen ezodépendre na distance eske okozwa makolo olonga watimikile na poto okendela makolo po bozwa bato to avion ata moto nzela moto pasi nzela motuka lokola eza te pasi eza na banzela ebele na vie ya moto sur la terre me nzela ya kobika ezaka moko nzela ya kobatelama nzela ya kolonga eza kaka moko soki tozotambola na nzela okomona moto wana na motuka wana na motuka wana na motuka wana na motuka me bango nyonso bazwi mituka wana na nzela moko te wana na moto bango nyonso bazwi moto wana na nzela moko te mosusu akendaki mpenza asali mosala bafuti ye azwi mbongo na ye asombi moto mosusu atambolaki butu amoni moto na moto akangi abomi ye azwi moto mosusu akendaki ndako ya nganga kisi apesi ye bakisi azwi mbongo asakrifie bato azwi moto me na ntongo soki ntongo etani moto na moto bino nyonso bokomona ke bato wana baza na nini na moto me nzela moto eyeli moto na moto mokolo moto ayebi moto aza nango euti wana ça signifie que na se na moi awa makambo ezali ebele banzela ezali ebele mitema ezali ebele me nzela ya kobika ya kobatelama ya kolonga oyo epesaka kimia ezaka nzela moko nzela oyo ya nzambe nzela ya yesu kristo moko kaka amen moko eza na bato moko na mokili babengaka bango bato ya rose croix ba rose chrétien bato wana ntango bakotaka na bapriere na bango po bakoma na bozwi po bakoma na mbongo basala succès na se na moi bakendaka kosigner contrat oyo ya bazwa nano esengo na nsima bazwa pasi nde oyoki babengaka yango rose croix babanda na rose basukisa na croix okomona moto wana azwi mbongo na vi na ye azwi nyonso aza nango besoin na vi na ye me na suka ya vi na ye azosukisa yango na paralysie suka ya vi na ye azosukisa yango na minyoko azosukisa yango na maboko pamba mpo nzela na bango ebandaka na esengo bake kosuka na nini na pasi or nzambe azoloba na bomoi ya moto vaut mieux la fin d'une chose que son commencement malamu suka ya likambo ke ebandeli yango omoni moto akoki kozala mabe me soki na suka na minute na ye ya suka azwi ngolu ya kokutana na nzambe moto oyo abiki me oyo akozala azalaki malamu na suka na yango abebi moto akeli fe amen yango naza kotalisa biso lelo moto na moto po asala choix ya malamu na bomoi na ye apo na nzela oyo ekobikisa ye parce que na nyonso na se na moi moto akotikala awa azali suka fin de compte tokokende
na babola na bato na bozwi na bato milai mikuse minene na bato model nyonso suka nango mutu akokoma na suka metango mutu akokoma na suka akokende wapi. Amen. Nde makomi elobi tina nini na gagner mokili oyo mobimba pona bungisa bomoi na ngai. Makambo oyo eza na sena mo. Okomona bato mibale azotambola. Okomona ndenge tozotambola na ville ya Kikwiti awa oyo abazoki oyo bazoma oyo bazosala boy oyo bazosala boy mi mutu na mutu azotambola wana za na makambo na ye. Mosusu bapesa yesinga akanga na loketo nini o protection po abatela ma bapesa yesinga na banganga kisi bapesa yesinga na ba magicien metango akangi singa na ye alati bilamba azotambola yoko yeba kizana singa ya molili oyeba ye moko ka moto aye mosusu bomoni pa za ko tambola nzoka wuti na mboka moko songolo atikalaki ko beta moto mbeli ko beta moto monduki ko boma mutu aye na ville ya Kikwiti bozomona yepe mwana mobali azosala nini azotambola mwana mwasi pe azotambola bokomona yepe mutu nzoka sana ko tambola na kilo ya makambo kati na ye akokuta na pe na mwasi alingi ye mwasi pa alobi na zwi mobali abali pe ye nzoka moto wana na kati na ye azala nini na makambo oyo aza kotambola nango. C'est pour cela na sena moi oyo biso tozali tozana bato mibale tango za kotambola apa na sena moi tambola na bokebi sala choix ya liboso ya kokutana na le bon Dieu nzambe oyo akobatela yo akobondela yo akoepargne yo na badanger ya bato na sena moi pe na suka na nyonso akotia yo nesika kimia nesika akobika. Amen. Nesika akobika. C'est-à-dire après nyonso tokosuka wana. Après sengo nyonso ya sena moi tokosuka wana. Après kolia nyonso tokosuka wapi? Le chemin de l'homme. Banzela ebele na sena moi. Nzela ya kobika moko kaka. Nzela ya kolonga moko kaka. Ne bozomona ba nyonso bazokuta Kinshasa po bakota Kikwiti tozokotela ngabo. Le seul chemin oyo kobikisa bomoina. Nde kotinda moto avanda atala akanisa na bomoina ye makolo na ngai eza na nzela nini makanisi na ngai eza na nzela nini motema na ngai ezali na nzela nini toza na nzela oyo ya Nzambe oyo epesaka biso bomoi oyo ebondelaka biso oyo ebatelaka biso banzela nyonso etikali eza banzela eza kobikisa banzela nyonso etikali soki ebikisi yo ekobikisa yo mpona ngonga moke yango bomonaka moto abeli bake basali ebe examen oni malaria bazi bakisa malaria bapesi na vina ye akobela lisusu te ntango akobela bake na hôpital baokange lisusu nini malaria c'est-à-dire kisi ya monganga wana eza na lobiko ya ngonga mokusa kobika eza na maboko ya Yesu eza na maboko ya Nzambe yango mokolo wana omoni bandeko kokutana na Nzambe eza likambo mosusu. Mwana mobali oyo na Bible babengi ye na kombo ya Paul na kati ya bomoi na ye tango azalaki akutana na Nzambe ya sembo te ya solo te bazolobaka ya bandaki mpe kosambe akendaka mpe losambo soki abimi azwi ekiri na ye mpo bakende kobeta baboma bato bakaptire bato bapanza bato baza kosambela. Est-ce que moto aza kosambela akoyina mpe moto azosambela moto azosambela ake kopanza eglise ya bato bazosambela. Donc Paul azalaki nanu ayebi Nzambe te mais mpo na ye amonaki ayebi Nzambe
pona lingomba oya bando sambela amona ka yebi nan nzambe ko yeba nzambe ya solo ezali ko changer vie soki mutu akuta na nzambe soki mutu akuta na molimo mosantu akutani na ye pa a éclairer longi na ye a éclairer motema na ye soki mutu wana azalaki na bikeko na ndako akozwa bikeko wana tili na makolo banani ya basali nzambe nde mutu wana akota na nzambe soki azalaki na basinga ya molili akozwa basinga wana tina makolo basali na nzambe nde bozoyoka ke bayekoli ya Yesu tango baza koteya sango malamu bato babandaki kobongwana bazali koya na molili na bondoki na bakisi na bango kodepose na makolo basali baza kosambela mpe bazotya yango moto. Mais soki mutu akutana na nzambe te akokende pe priere indumba mpona ye akomona ngo normal akutana na ye te akokende pe priere koyiba mpona ye akomona ngo normal akokende pe priere koloka kokota ndako ya nganga po akanga mwasi po akanga mobali akomona ngo normal me akendaka mpe ndako ya nani ya nzambe yango bozomona toloba banzela eza ebele nzela bobikisa eske osi okutana na nzela oyo ya nzambe nzela oyo esalaka ke bato bakotiela yo espoir oyebi soki okutana na nzambe moto akozwa $2000 na ye apesi ma longwawa kende nango kenge tika yango esika songolo bazosala mosala soki okutani na nzambe oyeba nzambe okozwa yango tina mboka kenge esika batindaki osali nini opesi soki okutani na nzambe te na nzela okozwa makanisi mosusu ebele ya mbongo boy ekoma te esika ezokende ochange direction yo wana okomomata kote ya idiof okomolukokota kayemba na mbongo oyo eza ya yo ponani mutakuta na nzambe. C'est ça notre problème. Kokuta na nzambe pesaka moto la vie. Kokuta na nzambe longolaka moto lokuta. Kokuta na nzambe sokolaka motema ya moto. Kokuta na nzambe longolaka moto alongwa esclave. Esclave na kikongo gengi. Mpika. Kangeme kutana nzambe ngetabana dia mpika ya moto ve. Amen. Amen. Paul kuvanda mpika ya bantu wa loi, mpika ya bafarisien. Botatinda kwenda na kwa la pediai. Panza bantu na ke sam. Boke sambila Yesu sana nki. Panza bo, fwa ya kufwa. Paul mpika ya ba letra bo pesan, ya ndina mswala tafwen, panza bantu. Ya kuzifutuka pesa rapport, boto ba oui, ngeke docteur ya loi. Ngeza ba penda nzambi, ora za ba nzambi ve. Sana nki muva fwa bantu ya ke sambila nzambi. Sana nki muva nda family mo aba. Ya banda kodila. Ya bwana ntoto. Voake songa nine nge sam nge bika, nge pekwe kutana na basale ya nzambi. Or basale ya nzambi ake kutana, yina ya vakwe nyokula. Mekuna na eglise na bo, avami mwana mpi, avami binga mpi, mwana ya nani? Ya nzambi. Or avami mwana nzambi. C'est ça mon problème. Kokoma mwana na nzambi. Bato bachela yo elikia. Bato bachela yo confiance. Soki mutu aza mwana na nzambe te, keba na kopese ba responsabilité. Keba na kotika la ye ba charge ya mbongo. Keba na kotika la ye ba charge ya bozui. Akobaloke la yo. Po aza mwana na nzambe te. Po aza na milimo mabe. Mutu azangi nzambe aza animé na milimo mabe. Mutu azangi nzambe ako mélanger nzambe na makambo ya satan. Ya zomona ngo bien, azomona ngo normal. Soki azui problème, bakoye saye, toke de kotali c'est pas yangana. Ye mwana nzambe, andimi pe ye wana toke de kotali sa makambo pa ya nani yangana. Oyebe na nzambe te. Nzambe mokeli na biso aza plus que nganga kisi. Nzambe mokeli na biso aza plus que ba médecin. Or, Bible le dit, si tu es ni chaud ni froid, je te vomirai de ma bouche. Donc, biso et l'homme en Nzambe, maman lal. Maman ko lal. Biso et l'homme en Nzambe, ba to misala mabe, ma Thérèse, babanga na biso. Biso na Nzambe.
bato ya bakisi babanga na biso siko soki nganga kisi azobanga yo po ozopela moto ya nzambe amona yo lisusu na ndako na ye nini oyo te na ye ndeko na nga akufaki mwana na nga akufaki talisa nani abomaki okomi mowumbu ya nani ya nganga okomi esclave ya nganga soki alobi aboma yo akoboma yo na pete parce que soki okoti ndako na ye protection ya nzambe etiki amen kosangisa nzambe te na biloko mosusu soki eza na biloko mosusu oza nango obomba na se ya valise okota na se ya nini oyo kisha boy joie yango bwaka po bato basangisaka nzambe na biloko mosusu bakokota lola te Paul po akota lola abika Paul ayambolaki nzela ya nani ya bafarisi Paul afongoli motema na ye Paul aleli miso na ye balobi ekufi 3 jours amen Paul aleli bamemi Paul na basali ya nzambe bazobenga mosali wana Ananias ye mutabondela pona ye miso efungwani banda mokolo wana Paul akomi koservir nzambe nzambe akomi kosalela ye nzambe akomi kuutilize ye amen nzambe akomi kuutilize ye banzeleze ebele bato baza ebele me bato nyonso baza bato kotambola na bango bokokuta na mboka na biso bato babenga ba député bato babenga ba ministre bato babenga ba président okuta ye pe dimanche ye wana ne ekiri na ye bakoti pe onda kwa nzambe ese bakenda osamba ou bien bayaka kotrompe bato bamona pe ke koyoka pe bato pe bakomi kolenga président na biso asambelaka ministre na biso asambelaka eske kosambela ezali kokota na ndako ya nzambe eske kosambela ezali kozwa hosti ole eske kosambela ezali kozala na bible ou bien kosambela ezali misala oyo yo kosala na oyo ozoyoka eske na mboka oyo penza bakonzi basambelaka kikwiti ezala boye amen. Or, dès que mon oiseau comme un bourgmestre, dès que mon oiseau comme un maire et un ville, renfort ne ya liboso na protection azo luka banganga kisi. Boya, bozingangai, bosala ba cérémonie pour na kitio ba longolanga te. Est-ce que ya solo ata ba sali lo ba cérémonie ko ba na kitio na santa? Amen. Na vanda wa ba ko longolanga te. Est-ce que Mobutu ba yembela ki 100 ans akokisa ki yango? Bato Joseph Kabila balobi tina horizon 2030. Est-ce qu'il y a combien en 2030? Amen. Amen. Bandeko libanda ya le bon Dieu nzambe mosusu azali. Libanda ya le bon Dieu nzambe mosusu azali. Botala bato na mokili. Bazo benga nzambe nzete. Bazwi nzete ba dessiner yango nyoka. Bazwi nzete basali yango ekeko. Bomona kama kachera wa soki bazoki ebunda azane ekeko na ye nzete o makasi na ye tango akobunda bakobeta ye te nzete yango asali nini or nzete aza eloko oyo totiaka na moto ekomi potolo. Dieu est esprit, que ceux qui l'adorent l'adorent en esprit et en vérité. Nzambe po azala na yo mama papa eza na nzela ya bondima eza na nzela ba cérémonie ebele. Awa nazoloba teke soki mwana zobela eza na matiti totokisaka amela po ayoka bien te wana te tokisa matiti sambela amela mawa tozotelemela bato oyo balobaka tozosambela nzambe na tongo na midi na pokwa ake na ndako ya moto moko oyo bayebi ke magicien oyo bayebi ke nganga kisi akoti lisusu kuna po basalela ye ba cérémonie te. Makomi elobi, on ne se moque pas de qui? De Dieu. Nzambe basangisaka yete, nzambe basakanaka na yete. Bible elobi ke okopona nzela moko, ou bien maman, ou bien nzambe. Oko servir ite 2 maîtres à la fois, kosangisa yete. Il y a des pasteurs, azana magie, comme ope ya nzambe.
batondi na l'église de l'évêque, batondi na l'église ya Babranam, batondi na l'église ya Protata. Bande ko mokili poli, mokili baby, mokili komi na suka. Mutu akosa yote. Mboka lola, mboka ya molimo ya bayenge beni ezali. Mutu akosa yote lifelope ezali. Tala atana bo mutu. Ndenge biso to vandi awa. To kanti mutu nyonso na minito biso to vandi azana boseka. Ezana mosusu lokolo esali nini? Eji tala monene. Azolela mutu mo. Ezana mosusu lokolo epoli. Bazotombola bamema na hôpital alobi fo bakata ye nini lokolo azana ko souffrir. Soki na bomutu ezana bato bazana ko sepela. Ezana bato bazana ko souffrir. E bongo komana mokili ya Nzambe ya molimo esika esengwe ezala te, esika pasi ezala te. Ezaka libota na yo. Po akomisi biso mokolo ya lelo. Po abatelaka kotelema ya moto pe kokoma. Po ye moto azali na fongola ya pema na yo. Po apesa yo pema yo fele ofutaka mbongo te. Po azamo bateli ya sante na yo, ya mikwa na yo. Po alalisaki biso alamusi biso, tozali kokende kopambola ye, kobetela ye maboko pe kopesa ye merci, ko acclamer le roi des rois. Kopamboli notre frère. Nobana ye merci. Nobana ye merci le roi des rois. Nobana ye merci le seigneur des seigneurs. Nobana ye merci l'agneau de Dieu. yango alobaki tolomola elikia epai ya abikisi biso kumbama kumbama asekisi biso alati nzoto ya kumbama talatina tozwi délivrance bambuna bakimiye kumbama kumbama bambuna basuki nani alobaki kumbama kumbama kebo umuna biso kosila te